Batata, bamama, bandeko wa bolingo, mbote na bino. Boe malamu na mayangani na Politique TV. Nazali wabino, Patrick Chimanga, tata ya mayangani. Mwana ya mama Christine Kalanga. Mpeto lekimba la moko na maetokolobela na kati na tosolo la politique na biso ya lelo. Na point liboso tozo kene na kolobela enterrement ya ba victime ya bombardement ya camp ba réfugié na Goma. Anto nazo kene na komanyolela bino bokundami ya bandeko na biso o bazalaki nto bazali ba victime ya bombardement ya Goma. Mpe na point mibale tozo kene na kolobela bokutani ya Cardinal Ambongo na Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo mpambati boyebaki ete nungu ezalaki toko dongwana ezalaki mingi entre Église catholique représentée par Cardinal Fridolin Ambongo na pouvoir ya Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo to gouvernement représenté par Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Nazo kene na komanyolela bino yango na tosolo la politique na biso ya lelo. Boye malamu lisusu batata ba mama bandeko bolingo. Tokosenga na bino bo s'abonner na chaîne na biso mpona kolakisa nto ko encourager biso mpamba te biso to zabana misala na bino, musala na biso za kolukela bino information pe ko informer bino ko édiquer bino. Mais ceux qui bo s'abonner pe bo liker ba émission et kopesa biso courage. Merci pe to continuer na maetokolobela lelo. To bandi na point ya liboso enterrement ya ba congolais o bazali ba victime ya bombardement na Goma. Mikolo ye uti koleka na manyola kibino ete armée rwandaise na Paul Kagame na gouvernement rwandais elongo na ba société na ya M23 basila ki na kolarge bombe na camp ba réfugié to babwaka ki bombe na Goma na kati ya camp ba réfugié. Bisiko wapi ba congolais ya est ya République démocratique du Congo bakimi bamboka na bango bakimi ba village na bango suite ya insécurité au Rwanda na M23 ba imposer bango suite ya tuerie massive bakimi na Goma mpo na koluka sécurité na bomo ina bango pe kuna na Goma bazalaki na kati ya camp ya ba déplacer to bisika ba che ba déplacer to ba réfugié congolais na kati ya Congo. Mais Rwanda na M23 balanda ki bango ti na Goma pe babwakela ki bango bombe na kati ya camp ya ba réfugié. Bisika oyo camp ba réfugié ba soda bazalaki te ba militaire bazalaki te mais boni Rwanda na M23 bakoki koboma ba population civile population oyo azana manduki te kati na bango 35 personnes bakufi basi na bana bazalaki na kati bana 22 et mikolo batikali likolo. Donc ezali pasi pe mawa soki gouvernement na biso ya Congo e mona na kaka tango ya kokunda bibembe to kokunda ba victime mais pona koluka kopekisa ba événement na ekomate ezali incapable. Tomoni ba représentant ya gouvernement central kouta Kinshasa ko na Goma pona ko participer na enterrement ya ba victime ya bombardement ya camp ba réfugié. Tomoni ba organisation ya kokesana ezalaki wana. Tomoni ba ONG ya kokesana ezalaki wana. Mais pasi mingi ezali ya bandeko na biso oyo babungisi bandeko na bango. Ba membre ya famille oyo babungisi ba famille na bango. Bana oyo babungisi baboti na bango. Baboti oyo babungisi bana na bango. Bazali na pasi. Baebite bakimele pa nani. Baebite bakende kolele pa nani. Gouvernement esengeli bosala musala na bino. FRDC esengeli bosala musala na bino. Ya ko sécuriser peuple congolais na etandi mobimba ya République démocratique du Congo. Ezala na Kinshasa, ezala na Masisi, ezala na Ruchuru, ezala na Mbunagana, ezala partout Lubumbashi, ezali musala ya force armée to
armée loyaliste ya ko assurer sécurité à population. Mais biso population congolaise précisément à est tozali ko enjoy sécurité na binote. Biso population congolaise surtout ya est tozali ko kufa lokola banzinzi na kati ya baka ba réfugié. Biso population congolaise ya est bazali ko violer ba mama na biso na bana na biso abasi na bandeko na biso abasi mikolo nyonso butu na moi. Biso ba congolais ya est bazali ko kata batata na biso mitu ba mama na biso mitu bandeko na biso mibali na abasi mitu butu na moi. Plus de 30 ans yango. Communauté internationale indifférence à manene. Na kati pe ba congolais biso moko indifférence ezali na kati. Au moment ba congolais misusu bazali ko kufwa na kati ya est ya République démocratique du Congo, ba congolais misusu bazo bina bazo mela masanga na baba. Au moment où ba congolais misusu bazali ko kufwa bana na basina mibali na est ya République démocratique du Congo, ba congolais misusu bazali ko yiba mbongo na mabenga l'État, détournement ya ba millions na ba millions. Ezali passe. Na moment oyo ba soda bazali ko futa mbongo mike, ba politicien bazali ko yiba mbongo na mabenga l'État. Batata ba mama bandeko wa bolingo esengeli boye ba ete bandeko na biso oyo bakufaki na kati ya ka déplacement ya ba réfugié bakundaki bango mpe bisika bakei ko tika milimo na bango ezali bisika oyo tokobanda ko kende à tout moment soki tolingi to célébrer ba victime ya crime de guerre oyo Rwanda na Paul Kagame na M23 bazo sala contre population République démocratique du Congo tokobandela wana. Et puis avec l'état na banzi ete bakosala bisika moko munene oyo ko pesa biso ba congolais MP faut pe chance ko kende ko célébrer bolimbisanga munoko mozangi makolo kasi bobeta kapeli baku ya ko kende ko célébrer plus de 16 millions de morts de génocide congolais. Batata ba mama bandeko wa bolingo bandeko na biso bapemisaki bango na kimia. Na banzi bozali komona bilili na simana ngai ndenge makambo elekanaki. Tika ete milimo na bango epe manakimia. Mais tozali kosenga na gouvernement azala wana te kaka pona koya ko intervenir soki batu bakufi. Gouvernement azalaka wana te kaka pona koya kolelaka pe kokunda. Gouvernement sengeli azala wana pe musala na ezali ya ko sécuriser population congolaise. Ko zala sir ete mbeba eko komela bangote banguna bako komela bangote mais ya pasi ezali ya komona biso bandeko ya Goma tozali kokufa butu na moi tika ete milimo bandeko na biso pe manakimia pe tika ete nzakomba alendisa ba famille o batikali na sima tika ete nzakomba alendisa pe mampinga ya ekolo na front bameka kolonga bitumba tika ete nzakomba apambola République démocratique du Congo tika ete nzakomba apambola ba congolais to suki awa pona ya liboso ya bokunda mito enterrement ya ba congolais o bazalaki ba victime ya crime de guerre to ba congolais o bazalaki ba victime ya bombardement ya camp ya déplacement na kati ya Goma to na kati ya réfugié na part ya Rwanda na M23 bautaki na kokunda bango na lakisi bino pe na manyoleli bino yango.